40 ans mpe noza nokoza mpe ba 15 ans. Mama kusa nga aza génération mwana. Donc aza vraiment sœur, aza mwa malamu, ase comporta kitoko. Olomona na bageste mwana malamu. Tenga depuis kala so na oloba na tia maboka bongo siko nakita se. Te, loba na wana bageste na yo. C'est 12 ans. Mineur. Tu es bébé, hein? Aza na bébé. Ah. Fula, hein, bébé? Bébé Fula, Deborah mpe mwasi ya libala aza wana. Tommy Baza wana. Les caméramans les plus frais. Ah. Toleli matanga eza te kaka ya bafamille, ata ya babalabala, bomoi kaka fi wana kufi efale pas. Mais soki Nzambe abateli yo, abakiseli yo inane, sikoyo moto yango mpe nani oyo nazalaka na ye tout le temps, faut nasepela. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Oyo nakoloba na ezaka ke nalingaki tellement mingi, mo ayebi moyen naloba eza te. Donc Nzambe vraiment abakisa esu ebele, azalaka nde azala, parce que azala mwana mwa, azalaka bien, azalaka respect. Wane tolia yango lokola. Ya Liza ala bake tournage. Joyeux anniversaire. Oui, première fois dans le monde. Mami bane. Ata mpe na poto, première fois baomona. Mais esika bato na bazali, Remi, soki kutu na famille tobotami mama moko, papa moko, tozala na baproblème. Omona ye mosusu leki ya mibale na leki ya misato balobana te. Obongo sikoyo bato tokute peut-être na kimokolo, tozaka na baproblème. So akosi age ni? Age ya bato opi na leki ti. 12 ans. Bon, akokoma na ba 13 ans, hein. Ba 13 ans. Akokoma ba 13 ans. Opi mwa mokie. Moyen te. Senga na mokolo na ye déjà. Toi mikolo na ye. Nga 40 ans. Ya solo. Nga ta génération ya matop. Ouais, 40 ans mpe noza nokoza mpe ba 15 ans. Te, mama kusa nga aza génération mwana. Otalelete fo osomba kaka na ngambo wana, ezala mpe 100 franc, balimiki mpe ezalazala nango awa na ye. Bo baverre ya nini eza te, tomela champagne te. Bavere ezoya. Eye na oyamba. Tozalaka équipe complète. Avantage ya Congo oyo komi nini, oyo bakomi nini? Eza ya yo te, yo eza ko anniversaire. Congo. Yo eza jo anniversaire, obi bokimaka kimaka ba anniversaire. Te. Oboya toyeba te. Te, toboya poani. Teke ya la patron na ye mpe boye. Moni boye se azwi moko, azwi kosta aoya na ye. Tiku tosisaka oya déjà. Amiyela. Esalenga mpe si déjà nazongi Kinshasa kovonga bia olinga allumettes bambo mike te, ozala diwa 200 francs ata 500. Saki oyo na miso, soka guerre esalami na nakumbi kaka saki, nasundoli na baga. Ndoki. Bakufa bazaka. Te, bazaka nanga mo bachange nga kaka vernis. Botala mizali makasi, omoni saki ndenge ekomeli o problème. Vernis te ezobeba bibi. Akweyisi. Kuna te, panza panza. Osala makambo kaka mama likelemba boye. Na nini? Yango bebe. Okwesi nini yango? Nde nani yango wana na se te, yango wana na se awa, na se awa awa. Là, non enregistré. Tika. Ah. Ah oui. Si, il faut verrouiller pour. Yo, Lima. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire, Poppy! Joyeux anniversaire! L'amour, Amwa mkia bebe. Eh. Kolela to kokisi so 8 ans. C'est 12 ans. Mineur. Tu es bébé, hein? Ah, bébé. Ah. Fula, hein, bébé? Bébé Fula, Deborah mwasi ya libala aza wana. Tomi baza wana. Les caméramans les plus frais. Ah. Alia gâteau et. Oh, il est dans Lisa. Ye mo asala banini na ye. Nga kaka. Popi na oya bureau nga bi baza na répétition ça outi répétition oleka na boye na bureau. Abi, ok. Nana katele déjà boyo gérer nga ka ye. Mais aye yango te na nobenga bengo oza wapi na bosisi te. Yango etokaki kokota otuna Bébé, on va jouer. On Dubaï, oyo osali nga Kama na sifflet. moyeni nga bureau ya Dubai. Mais pourtant que tozali na projet. Leo ba projet. Mama lila Dubai. Balutu yango bazolia na ndenge ya bamongo. Ah. Te, Jacob. Tomi e. Ayo ba gâteau. Tomi alingi bakatele kaka bakola anniversaire. Moi, je- Gâteau goût. Kata ka soko kata yango. Ah, eza ya nini? Aya nsima ndako te. Eh, namoni te. Gata ndeni ezolia maloko ya nyonso boye. Eliama loba nini? Eliama na kibrutalité nyonso ya Nzambe. Babi oyo poison ezalaka soki tolia biso tu boye moko tolinganaka te nde tozolia boye. Debo numéro eleka lisusu, tochange numéro. Non, il est quand même. On change te. Tu n'as changé te. Nabengaka oyo Na ya WhatsApp. te mpona programme ya émission liputa ti lelo. Te. Mwasa pembe kutu oyo naa na Dubai kasi soki ozongi après, soki ozongi lelo lobi na mosala nga si mpo na malili wana nanu asalinga pisine te. Oui. Baver oza te toma ya champagne. Na biro na biso ya bavere esila kopanza, tala apanzaka bavere nyonso. Maria. Ah, nayebi te tika. Ozo tomela ngo ndenge. So bana fia brutalité na ndako mabe moko. Wane tolia yango lokola. Ya Lisa, elle va quel tournage? Joyeux anniversaire. Oui, première fois dans le monde. Mami Bane. Ata mpe na poto première fois baomona. Baliboso amona boye. Tosepeli nde biso moko mpo basani yango ezali. Kilelo ekomi boye. Omoni kilelo ndenge ekotaki. Kilelo ekomi boye donc gâteau faut tolela yango boye. Obi? Osebwe pwani. Oh, mais basalaka eza jour abotamaki. Oyebaki yango? Liza so azalaka mwa mabe mpo ani ndoto mwana na jemi mabe mpa na ye so tootonga ata aza na tiaka maloba te. Ye Liza aloba te, ok, eloko boye mpe ezala bien, obengisi Yo moko camarade ya mutu. Ezalaka bongo. Te, wana te. Na ngai wana te. Nde boyo obalaka. Okompane Liza ata mokongo ya bomba makambo makasi. Nazo na alias boye. Eh, vanda mpe kitoko na mosapi eh. Eplesa. Ye moko na oyo ayotala no. Olongo yango. Ndoki. Azala oyo ayotala boye. Ouais, ni alliance. Ya tala boye, alata yango. Bana Naomi bakomi kala goût de ça, comme le tien bango. Le goût de ça. Se ye na Naomi baomesa kopema. Bandoki. Bakundola nga. Mais bosaki mabe ya Debora. Tanga mpe nabosaki nalata yango lelo nalati te. Nana be pondo madeso. Ouais, pondo Pondo madeso goût. Ona madeso na loso eh. Natondi na ngai. Otondi? So nasepela bana baswahili mpo toliaka ensemble. Bokomande, oyo aza kusombelo azwa pa Merci. Eza bimisaka micro. Bandeko totuna bango baquestion ye mo mpe kola anniversaire tosolola na ye na ndambo. Nzambe abateli akomi ebele bakomi te. Kuka nde tolobaki lelo pene eza anniversaire ya Popi, balobi Popi mwa mwasi oyo alobaka te. Mwa mwasi oyo nayoka ye na mabe te. Oyo aza camarade na yo. Ntango omonaki na 0 heure ebeti belobi te na souhaite ye nano bien na poste ye. Esangi yo ndeni. Te, nga nalala ye te. Naloba naprometaki ye vraiment naza moto ya liboso. Siko pongi ezomenase nga. Tokomi 23h33. Nabi te na souhaite ka natika message. Bango nyonso bazomeli ngai. Awa lekoki te, lekoki. Nayesi bango nga alingi nalala. Esala nga bien. Oh. Esalenga vraiment bien ya kosouhaite ye joyeux anniversaire parce que donc aza vraiment sere, aza mwa malamu, ase comporte ya kitoko. Olomona na bageste mwa malamu. Tenga depuis kala so na oloba na tia maboka bongo siko nakita se. Te, loba na wana bageste na yo. Bon. Donc aza mwa malamu, ase comporta vraiment bien. Soki moto alobi ke aa na problème ya Popi, ngai Debora na oyebaki yo nde moto obandi. Nde moto obandi. Azala problématique te. 2022 ya malamu nini oloba nasala? 2022 ya malamu nakoloba mpona Popine. Oh, kota Donc, toyebi ke aza na ye mwasi ye ya akenda kenda na ye asakana na ye déjà na avion, mais Nzambe abakisela ye lisusu ya ebele. Donc koleka oyo aza nango, akolisa ye lisusu, eza na scène, eza na mbongo, na baactivité na ye nyonso. Donc aévolue makasi, komona ye mpenza balobela yango kaka na ndenge ya malamu nde balobela yango, ake liboso. Na ndenge ya malamu. Eh, Na balobi ya komona ya ndenge mabe te. Te, na ndenge mabe te. Ya solo wana. Non, nayoka te. Ya solo wana mpe mo. Yoka déjà. Merci beaucoup. Tozwa mwasi ya pembe aza, mwasi ya pembe azali. Alobi mwana mwasi oyo atika. Eh, oyebi ke groupe Simba boya na bato bamataka avion makasi eh. Nalie gâteau na. Eh, eh, hein? Bomataka avion makasi boye mpo nani? Babi. Mpo na groupe Simba tomonaka basambongo bazalaka na kati. Mais faut koluka te. Oui, nasala théâtre. Mais théâtre etambola na mbongo. Naboye na bana bizala bisengasenga, kabela ngai, edevisa ngai te. Nga mofuna ye boluka mwa moto wana naosenga ye mpe alukaki nga mpe funa luka mpona dérangeaki te. Oh. Oui. Se na groupe Simba mpena bato balukaka bazali. Félicitation na président hein, balobi président ntango osali ya malamu il faut tosentir yango ke président mpena aza nasali ya malamu. Balobi il faut koluka. Nayebi te ntango omonaki ke Pope 0 heure po mingi totalelaka 0 heure mpona kosouhaite, esalaki yo ndeni? Esalaki nga bien moko. Omoni banda tokoti 2022 awa, toleli matanga eza te, eza te kaka ya bafamille, ata ya babalabala bomoi kaka fi wana, fi wana kufi, efale pas. Mais soki Nzambe abateli yo, abakiseli yo inane. Sikoyo moto yango mpe nani oyo nazalaka na ye tout le temps? Faut nasepela, faut nakumisa Nzambe. Oh. Oui. Ce qui fait ezala pene esengo. Oui. Conseil nini opesi 2022? Ya momoti na biso. Bapesaki biso bato baotonga tiaka maloba te, mais bongo nde mabe, faut kotiaka ata mwa mungwa. Ya momoti na biso, mwasi ya mbongo, eh? Conseil kaka na kopesa ye kaka, acontinue ka ezaleli oyo aza nango. Mago ezosenga biso baniongo mabe na biloko todefaki mipano, mais continue kala bizalelo ya malamu ozalaka nango, acontinue kala makambo ya malamu yango kaka nde nakopesa ye, po azala nde na problème na bato te. Oyoka te ke popi natongaki moto intel, azalaka na baproblème na bato te. Mpesa aza motema monene na Simba, aza chef. Oui, ye moto afuta ya biso. Oui, aka motema monene, tokodéranger ye mosoka po bini salaire ebimi te, po bini surtout soki omomona motu mosusu akosilika, bodéranger nga, bodéranger, mais asilika te, avema na motema monene. Motema monene. Merci beaucoup en tout cas. Merci Lisa. Tolie gâteau na lokola loso. Lokola loso kaya bana famille. Tolakisi bango ke awa toza mpena na famille libota. Toza mpena bana famille. En tout cas Lisa mpe aza wana, babi mwa mwasi atika tolo na défaut. Soki olekaka ye yaka. Yoko misu place mosusu. Mbote, boni. Kovo. Boni. Ka boye te. Maman ozoke bien. Bon, Nzambe aosunga, ezokeke nango e. Toza na bureau ya Bellevue Kandi, la patronne na tozala mamba di mama. Toyaki awa mpona mwe nde tolie gâteau lokola loso mpo tolakisa bana bolingo. Bolingo nde elekaka nyonso tu, bolingo eleki, eleki, eleki. Nayebi tokoloba na kolo anniversaire nini? Ah, ya koloba eza ebele. Ayebi nalobaka lobaka na ye na telefone, na WhatsApp, tosololaka sololaka. Donc wana mpena petite na nga. Donc oyo nakoloba na eza kaka nalingaki tellement mingi, mo ayebi moye naloba eza te. Donc Nzambe vraiment abakisa esu ebele, azalaka nde azala, parce que azala mwana mwa azalaka bien, azalaka respect. Donc Nzambe te, nga na manke nga te. Moso atengani mwa moke, ye mo ayebi nasala mosu 2 jours naolobise te. Wana komele na WhatsApp, ayebi todiskutane mingi na WhatsApp. Donc mais koloba na nga boye mpenza boye te, nanu te. So akotengamaka mwa moke, mais na WhatsApp ka nazongisaki. Nga na ye aolobelanga ndeni ya paka niongo ti niongo kaka moko asilikelanga mba moko. Après sila nango déjà. Donc 2022, Nzambe vraiment asali lisu bolamu ya ebele, abakisa su eloko ezangaki, donc apesa esu longue vie, baaffaires na ye mata, parce que ye aza mwasa bombongo, eh? Donc Nzambe vraiment apambola ye, apesa ye esu motema monene wana, apesa esu bolingo wana, parce que ye mpena so alingi, alingaka ya solo, alingaka mpena ya solo. Donc voilà, donc apesa ye longue vie, donc prospérité, succès emata lisusu. Donc Nzambe asali bolamu ebele ebele ebele. Donc oyo esimbaki te na 2021, ti tokomi 2022, ti tokende na 2023, donc makambo yango epasuka kaka mingi te. Ti faut tolobela yango, bakisi mbala moko te, tolobelaka te, bomonaka mbala moko. Kasi mpo ezalaki déjà ti toyebi déjà, omoi te ya madebo madebo mpe ezali bongo, toloba etele totie mamo pu bato bayebi. Bato bakamwi basuki na basuki. Madebo akoma na ye mwasa bato. Mwasa libala. Mwasa libala, likolo azoloba. Amaye motema Simeon. Motema Simeon, Simeon tozwa kolo feti ye moko. Babi mpe alobaka mpe te, mais mpa na biso tolobisa ye. Balobi abotami, achange mpe bizaleli, otika koyimayimaka na sa motema. Balobi likambo wana seke feti eza lelo na pokwa, mpo namoni osupi ya milai boye. Te, nazalaki na obanda kala. Na obanda kala. Alobaka na ye mpe te, mais tolobisi lelo. Après eza plateau ya Remi Kovodo, toloba nano jour ya mbotama na esengo nini wana? Esengo nyonso naa nango, parce que oyo bosali, particulièrement yo, merci beaucoup. Nzambe azongisela lisusu ya koleka, parce que c'est pas facile, c'est pas donné à tout le monde ke apense na ngai na baniveau osali. Donc obimisa mwa 50 francs na yo mpo osala yango, eza geste d'amour. Donc Nzambe azongisela lisusu ya ebele. Nzambe azongisela ngai ebele, merci. Lipamboli na ngai nayambi yango. Nayebi te lobi okoki koloba po ebele mpe bobotama na bango bakomi te, ebele baza na bahôpital, mais yo Nzambe apesi yo. Parce que soki naotala na famille na ngai moko, baoyo nabotama na bango. Bakenda, natikala ngambo mwana mwasi. Donc, c'est-à-dire que donc naopesaka Nzambe merci, mpo soki alingaki yango te, nalingaki peut-être nakóma mpe na mbula te, nakóma mpe na 2022 te. Donc tia permettre nakóma boye, ayebi le pourquoi, parce que aza na baprojet mwa malamu mpo na nga. Donc Nzambe merci, merci na Nzambe, merci na baparent na nga, mpo baolakisaka, oui, bao mibale bazali, donc bazowumela toujours. Nayebi soki ozala nde papa biso Rémi Momoti. Mon papa s'appelle Rémi, Rémi Momoti. Merci, parce que soki olingaki mama na nga te, nde mpe alingaka kosala nga te. Donc merci à Rémi Momoti, mon papa. Merci aussi à ma maman chérie Véronique Nzungu. Merci beaucoup mpe na Rémi Kovodor lisusu. Talaka, naza papa na ye oyo alobi papa so azokangela mwana, mwana ayokaka. Popi, 2022 oyo alobi okotisi, oza lokola sikoyo bebe. 2022 ya kitoko nini tozela? Ah, ya kitoko oza, parce que po eza mpe na bato. Ezalaki année Jérémi, lobaka mpe, tiaka ata. Nakoloba nini? Kisongisongi natia kisongisongi. Tobanda mpe mosusu mpe atongaki moto intel boye, eningisi mpe mwa internet ti. Non, natonga, donc c'est trop bassesse. Navandi kaloba ndo otonga Rémi. Te, soki tozotonga yo mpo totia. Nakotia maloba ndeni? Fo nazala na actualité, naloka makambo boloba mpo natia liloba na otonga ndeni? Non, j'ai pas ce temps. Nga na batala babule makambo ebele ebele, bando otongaka ba nyonso twa na kati, bando otonga baremi. Donc bozokisanga nsima makambo osala ebele ya kotonga wana, eza makambo baya mike. Sur la cope nde ozokoma osala boye, okoma baye mpe mo théâtre bien ozo. Non, oyebi nga banda koteka na age nini? Age te, na classe nini? Na troisième des humanités na banda koluka mbongo, ouais. Donc oyo osala lelo eza noka bafu baeffort mona banda osala na ndenge ya kuku komobima sikoyo. Donc na banda makambo oluka na troisième, bajaka bano baza na classe, odefisa mwa boudin, mwa sous-vêtement enga. Donc ba classe na biso totanga na bona batindi wene bangemba baafrika, bayebi ke oyo. Donc bamonaka komata na ngai na vie, bamona yango lo mwa sika te, mpo bayebi ke abanda makambo bidefisa defisa banda kala. Donc vie na ngai ezalaka kaye na bic, kaye na bic, c'est ça. Donc eza fruit na ngai na banda yango kala. Sikoyo nde tokomomona na miso ya bato. Na banda makambo bakopa oluka depuis kala. Nadefisa baboudin na école, nadefisa basous-vêtement, nadefisa batissage, donc nadefisa, defisa, defisa. Odefisa, defisa. Oui. 2022 ya kitoko ya sika eza nini? Po tomoni okabolaka nao nde nini? Ngai, pardon, excuse nga. Okabola nde nini? Po tomoni oyo na groupe Simba ozali so mpe toye susu awa na Awa na Bela. Bela ah, mpe susu parmi bachef oza mpe na mwa. Na awa na Bela tokabola bajour nga, donc tochangeaka deux fois, 3 jours par semaine. Donc bongo, mais na Simba nasalaka lundi, mardi, jeudi, sauf imprévu, soki elo moi yeke babengi. Mais aucun contrat, naza toujours na bacope na ngai ya mamasanga ya bilamba nyonso tu naza nango. 2022, 2021 eloni ebetaki yo libaku oyo oyebiki na 2022 nde naokende boye, mbala nsima ezokomelanga te? Ah, 2022 peut-être nabeti bato mosusu ba 2021 nabeti bato mosusu libaku, peut-être na badire na nga nazalaki peut-être impoli na makambo mosusu oyo peut-être nayebi nga moko, mais je dois faire l'effort ya kochanger yango na 2022, nasala yango te. Ebeti bato mabaku na mosala théâtre ou bien? Eza na mosala théâtre, eza na famille, eza kaka libaku bato babeti. Donc faut nasala effort. So nanaki na problème na yo, nayeba non, 2021 esimbaki te na kovo tour oyo lokwa na posa kovo, nasala effort, nabongisa na kovo mpo tokende bien na 2022. Mais nayoki mpasi mo baotongo babi obangaka caméra makasi. Mpo ani ozala problème na caméra? Nasali 10 ans de carrière. Donc nabandi théâtre na groupe Simba, nazalaka mwa ntina okona komema mobimba. Mama groupe Simba. Oui, nga banda na kaka kuna. Donc nauta nanga palais, vraiment eloko te na eloko te. Nabandi Simba ti sikoyo mpe naka na kati ya. Mais bato bazolongwaka, yo ozotikala. Eh, nazaka nakoma mpe chef obi. Okoma chef? Oui, na daf. Chef wana ebandi na nde? Na Bajeremi badécor ou bien mpe? Bajeremi ndeni? Nabi chef kasi te, ntango mpe oza chef, chef ya Bajeremi. Ya Bajeremi ti. Na décor mpe, mpo nga. Décor aza adjoint ya Peshanga na mpe chef ya décor. Oh. Ouais. Se oza mpena chef mpe nakotiaboye, se ozalaki mpe chef ya Liza. Te, Liza nde nakomi chef dasi balongwe. Ah ok, wana balongoli Liza. Ah ok, oh, mais nga ozala chef na ye. Oh non. Mondima mpe nga nayebisi yo ya solo wana. Ah lokuta bino baye kota mbongo, bogéraka yango bien na bien. Nayebi te, lelo oza pembeni moko na Belvi Kandila, patron na bokendeni. C'est normal. Bon, c'est une maman pour moi, qui sœur, mais par rapport à l'activité, à l'élévation et tout, à ma maman. Ah, okay. Donc c'est ça, c'est une mère. Tozalaka na ye parce que bato bazali mabe ezangaka te, mais on est là pour se supporter. So nasali mabe, asiliki, ayebi ke wana petit ya mwana, azongisaka na nzela, c'est ça. Ok, bino na bino moko akimi ezali? Oui, toza bien, bokimi eza te, bovanda. Mais esika bato na bazali Remi, soki kutu na famille tobotami mama moko, papa moko, tozala na baproblème. Omona ye mosusu leki ya mibale na leki ya misato balobanaka te. Obongo sikoyo bato tokute peut-être na kimokolo, tozalaka na baproblème oyo ezali ya bien. Tobongisa, to se corrige. Oyebi ke non, nasalaki mabe, Remi, limbisanga, to continue, parce que bisika bato bazali, papa, ata tomati tokiti, problème ezala kaka wana. Kutu tose voile baface te, ezala nango kaka, ezala mwasi na mobali ku baoza na baproblème. Obonka oyo bato bokutanaki mokolo na mosala, tokutana nango kaka. Donc eza nango logique, nga trouve yango normal, parce que mosusu omona ngai na ya na biso ya liboso Kandisi, omona miso obeti 2 semaines tolobana te, mais ya na ngai tolobana te. Mais après omona ya mwa abenga mpe ntina ngai ya oyo kosala sele mpe nango te, bo totie na se, toévolue. Merci beaucoup. Otie na se, évolue. Tomi na biso na suka, bambote kopesa mpe banani? Bambote napesi na bato nyonso balingaka. Famille libota, ozala na famille libota, etikaka bango motu te, mpo balingaka biso tu. Mais oza deya na bacode oyo bato batindaki mpona kofêter. Onga pene ya mani bedala, deux personnes babengaki nga, babi: "Remi, bokolia, bokomela kuna." Baoyo balingaka batindaka code yango wana, c'est normal. Moko mosu wana otalatala, otala kombo nza komi bien te, mais eza namoni eza bien. Bato babengaki nga, bakosaki te. Non, nous sommes des artistes, faut basepelisaka bato, basepelisaka bango, c'est logique. Moto alinga biki aniva popine, ah, naa na nga na ebele te, ezwa mwa camar, eza déjà bien. Non, oyo osali eza nini? Mpo olingaka nga, so olingaka, tolinga osala yango te, c'est ça. Basemeki na baobenga de partout, de partout, yebisa ye nalingaki mingi. Basemeki na yo bazobenga, bazalaka ebele, bango tu mpe batina. Nabi basemeki, okozala mobali ya Debora, semeki nanga ti abengaka lobi na butu, nayebisaki yo. Merci beaucoup. En tout cas basemeki bazali yo moko mpe koto papa deja tindaki. Wana ya logique. Azala abeye na libanda. Naa na mobali. Awa bien. Naza na mobali. Nalobi mabe mpe te, natuni ala Kinshasa ou bien na ndenge? Papa, naza na mobali. Bosangisi nga makasi boye. Bala, tikaka mama bacélibataire, mama yo bosotaka ya koto, botika. Yo zela kofêter mokokoko, bapesa yo, bapesi dot, nabengi kovolo, remise ya dot, oye kofini. Aida aza kini nde Debora abengaki. Nabengi, nabi kovo ya kofilmer remise ya dot na nga, aye kofilmer. Sikoyo nabiki ati aza na boye, mapa, naza na mobali. Ok, problème eza, toza na mobali. Papa, merci beaucoup. Po avant kenda, nazozwa dia 10 $ na nga akwa afêter te, senga na kolia, so nalia te, na kosala yango émission po mwasi asambwisa yo te, elema yango wana kuna. Merci beaucoup. En tout cas esali nga mpe bien, esali bato tu, famille libota kutu. Famille libota, nalingi bino mingi. Famille libota, babi na famille libota, mosendi azalaka te. Nalingi bino tellement mingi, bafani na nga tout oyo nasepelisaka bino, napesi bino mbote. Natali mon partenaire privé Eric Kosi, Motema ndenge ye wana. Okindoki. Remi mokie kaka, pardon. Oui, allo, nali napesa bafanatique tu mbote oyo. Okati ngai laso te, bato na mosusu. Ezela. Non, ozopesa. Ye aza marie, otopesa loba madebo. Merci beaucoup. Nali napesa bafanatique na nga nyonso oyo basouhaitaki nga vraiment bafélicitation na baconseil bopesaki nga partout na bachaîne nyonso nalandaki yango. Yango nalingi vraiment napesa bino merci. Baconseil bopesi nga, yango na otambola nango na libala, Remi. Donc banda libala na baleki TV te. Biso émission aliputa ezalaka émission polémique te, bato balekana. D'accord. Eza mwana bino yo soki opesanga jour oye tosala émission ya liputa, eza ke ya ko yango ezalaka mama, j'espère so olandi yo, mama nito, mama nipa abangaki, mais aleki, amoni ezalaka polémique te. Oui, tosolola na émission ya liputa donc. Liputa nayoki otongi etake mwasi mwana bino mpe. C'est ça. Tosolola yango mpena bien wana, bomba. Na bombi. Bomba yo, tondozela outa poto ye. Nabi ceinture na nga Santoche de Gira. Bwaka na bango mpena, okanga te na oganga esu te. Santos de Gira, mon coach na Suisse, empereur de Lausanne. Eh Nzambe na ngai, surtout yo, Nzambe Babsolo. Ah, umela. Donc bato tu bolingaka nga, napesi bino mbo eh Nzambe. Na bango mpe balingaka te, pesa bango. Napesi bango ka mbote bona osala nini? Soki ondima ye, c'est pas ondima te. Mbote, voilà. Merci beaucoup Rémi. Merci Bena. En tout cas, yaya ya koleka mpe na interview, ndeko mosusu azali wapi mpo boliaki gâteau? Maria, yaka. Maria yaka, gato wana oliaki ya pamba te yaka. Nzela tosilisa olongola kimia. Maria balobi Maria mbote. Bonjour Kovo. Tosepeli na anniversaire awa nayebi te loni ya na yo. Bon, joyeux anniversaire na ye, Nzambe apambola ye. Akende liboso 2022 eza année na ye ya succès oyo azangaki na 2021. Na 2022 oyo Nzambe asali bolamu akende lisusu liboso afongole ba porte oyo ekangamaki efongwama. Efongwama. Ouais. Ya libala pe ya. Nyonso ya bien. Mais babe bobala kala mingi te ti. Eh, Kovo. Mais na ye kaka yo moto bakite bazo obima. Yango nalobi no kowela te. Ezalaki théâtre. Ezalaki théâtre. Eh, ezalaki théâtre, ezalaki likambo ya solo. Ah, c'est toi comprendre est-ce que oboyaki na yango. Ah. Bambote ne pa banani ka balanga. Bon, mbote na ngai ebele na famille libota na maman chérie Belinda Kandi la patrona. La patrona mama di mama. Eh, bambote na ngai ebele na famille Ekofo mobimba na Poto, na Afrique, na Angola, bino nyonso nalingi bino mingi. Merci na famille libota pona ba commentaires, merci pona ba encouragement na bino, merci pona ba remarques na bino, tozaka wana tosala mosala po bino bosepela. Merci, merci pe na Rémi Kovodor. Oh, merci beaucoup. Kovodor eza na mosala na ye. Talaka mwana bato leki ya bato ya Bellevue Kandi la patronne, oto baka mama di mama. En tout cas, ndeko mosusu aza wapi? Aya boye tolobaka lobaka nano po tomelaka melaka mbongo eyaki. Talaka ba mbongo eyaki, mbongo eyaki awa ezali kamba komela. Ata okoloba te, eza jour anniversaire. Okosouhaite nini kasi? Pardon. Natindi déjà papa. Souhaite ye, souhaite nini? Ndaya. Mamundea. Mamundaya. Banoma waza ndenge moto alobaki mpo bato. Bon, heureux anniversaire na Popine Momoti. Grâce à elle, nde tolie gâteau lelo, tomeli ensemble mpona grâce ya anniversaire na ye. Alors na souhaite ye plein de bonnes choses, makambo malamu ebele Nzambe akokisa mposa motema na ye. Oyo nyonso tu azoluka, oyo azala na kati ya motema etungisaka ye, Nzambe apesa ye kimia, ekozala malamu mingi. Merci beaucoup. Tomoni mpe maale aza na souhaite leki na yo, leki na yo anniversaire na ye. Obi, oboyi kamera ndeni. Oboyi kamera. Abo ah ti okoti te ozozwaki yo te. Oboyi te osouhaite nga bon anniversaire. Ah, bo comprendre azoboya TV par rapport ke bisu ba programme na ye aza nango. En tout cas, merci beaucoup na bato tout bolingaka Remy Kovo d'or bo continuer bo soutenir nga ndenge bozo soutenir nga na ba prière na bino na bolingo na bino. Famille libota balobi famille libota etikaka Remy Kovo d'or te. Famille libota oyo tozalaka nango en tout cas napesi famille libota ngoma mbongo. En tout cas napesi bato tout. Ah, bolingaka Remy Kovo d'or nde bolingaka nga mosala mpe eke kitoko. Maradona Miss motema na nusa Miss wana ba sponsor unique ya Remy Kovo d'or eh, Maradona Miss motema na nus napesi mbote na nga na Yawe Mabanza garçon noir na Istanbul Yawe Mabanza elamba na elamba napesi mbote na nga na batutu bo continuer kolinga. Mais Yawe baba ifaki atindela ngai te. No atindi te. Yawe. Popi kokende non te. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire, Popi! Joyeux anniversaire! L'amour! Mwana moke ya bebe kolela to kokisi so 8 ans. C'est 12 ans. Mineur. Tu es bébé, hein? Ah, bébé. Ah. Fula, hein, bébé? Bébé Fula, Deborah mpe mwasi ya libala aza wana. Tommy Baza wana. Les caméramans les plus frais. Ah. Alia gâteau eh. Oh, il est dans Lisa. Ye mo asala banini na ye. Nga kaka. Popi na oya bureau nga bi baza na répétition ça wuti répétition oleka na boye na bureau. Abi na katele déjà boyo gérer nga ka ye. Mais aye comment te na no benga bengo oza wapi no bosisi te. Yango etokaki kokota otuna. Bébé, outi Dubai oyo osali nga site. Mais pourtant que toyei na projet. Leo ba projet. Balutu yango balia na ndenge ya bamongo. Tomi e. Ayo kwa gâteau. Tomi alingi bakatele kaka bakola anniversaire. Gâteau goût. Kata kasoko kata yango. Eza ya nini? Aya nsima ndako te. Namoni te. Oyo gata ndeni ezolia maloko ya loso boye. Elia maloba nini? Eliama na kibrutalité nyonso ya Nzambe. Babi oyo poison ezalaka seke tolia biso tu boye na moko tolinganaka te nde tozolia boye. Debo numéro eleka lisusu, tochange numéro. Non, eleka bébé. Ochange te? Te na change te. Nabengaka oyo ya te mpona programme ya émission liputa ti lelo. Mwasi apembe kutu oyo naa na Dubai, kasi soki ozongi après, soki ozongi lelo, lobi na mosala nga si mpo na malili wana nanu asalinga pisine te. Baverre ozalaki to ya champagne. Na biko na biso baverre esila kopanza, tala apanzaka baverre nyonso. Maria. Ozo tomela o ndenge. So bana fia brutalité na ndako mabe moko. Wane tolia yango luka. Ya Liza là ba tournage. Te. Joyeux anniversaire. Oui, première fois na monde. Mami bane. Ata mpe na poto première fois baomona. Tosepeli nde biso moko mpo basani yango ezali. Kilelo ekomi boye. Omeki lelo ndenge ekotaki. Kilelo ekomi boye, donc gâteau faut tolela yango boye. Obi? Oh. Me basalaka eza jour abotamaki. Liza so alaka mwa mabe mpo ani ndoto mwana ana geni mabe mpa na ye so tootonga ata aza na tiaka maloba te. Ye Liza aloba te, ok, eloko boye mpe ezala bien, obengisi camarade ya mutu. Ezalaka bongo te, wana te, na ngai wana te. Nde boyo obalaka. Okompana Liza ta mokongo ya bomba makambo makasi. Nasonga alias boye. Evanda mpe kitoko na mosapi. Ye mona na oyo tyango ndoki azala oyo ya tyango. Oyo ni alliance. Ya tyango boye alata yango. Bana nomi bakomi kala egudesa kaka tia bango. Egudesa. Se ye na nomi baomeza kopema. Bandoki. Basundolanga. Mais bosaki mabe ya Debora. Tanga mpe nabosaki nalata yango lelo nalati. Nala be poto madeso. Ouais, Bino madeso goût. Ona madeso na loso eh. Natondi na ngai. Otondi? So na sebe bana baswahili mpo toliaka ensemble. Eza bimisaka micro. Bandeko totuna bango baquestion ye mo mpe kola anniversaire tosolola na ye na ndambo. Nzambe abateli akomi ebele bakomi te. Ebora basala 40 ans. Mpe noza nokoza mpe ba 15 ans. Mama kuta nga aza génération mwana. Donc aza vraiment sœur, aza mwa malamu, ase comporta kitoko. Ndeko moko oloba. Olomona na ba geste. Mwana malamu. Tenga depuis kala so na oloba na tia maboka bongo siko nakita se. Te, loba na wana ba geste na yo. C'est 12 ans. Mineur. Tu es bébé, Eh, hein? wana bébé. Ah, Fula, hein, bébé? bébé Fula, Deborah mpe mwasi ya libala aza wana. Tomi baza wana. Les caméramans les plus frais. Ah. Toleli matanga eza te, eza te kaka ya bafamille, ata ya babalabala bomoi kaka eh, fi wana eh, fi wana kufi ah, efale pas. Mais soki Nzambe abateli yo, abakiseli yo inane, sikoyo moto yango mpe nani oyo nazalaka na ye tout le temps, fo nasepela. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Oyo nakoloba na ezaka ke nalingaki tellement mingi, mo ayebi moyen naloba eza te. Donc Nzambe vraiment abakisa esu ebele, eh, azalaka nde azala, parce que azala mwana mwa azalaka bien, azalaka respect. Eh, wane tolia yango lokola. Ya Lisa, elle va quel tournage? Joyeux anniversaire. Oui, première fois na moni. Mami bane. Ata mpe na poto première fois baomona. Mais esika bato na bazali Remi, soki kutu na famille tobotami mama moko papa moko, tozala na baproblème, omona ye mosusu leki ya mibale na leki ya misato balobana te. Obongo sikoyo bato tokute peut-être na kimokolo tozalaka na baproblème.